Non, non, j'ai dit Marc. Marc chapitre 11. Marcos capítulo 11. Verset 12 à 14. Versículo 12 a 14. Bato bazo koma. Okokipe okoma Matthieu chapitre 21. Mateus capítulo 21. Verset 19. Versículo 19. C'est la même histoire. É a mesma história. Tangela biso mama. Oui. Amen. Tangela biso texte ami balé. Nous sommes dans Luc chapitre 13. Estamos no livro de Lucas capítulo 13. Fongola Luc 13 verset 8. Lucas 13 versículo 8. Oui. Amen. Maloba nzambe yango wana. Est-ce que quelqu'un peut acclamer fortement pour la parole? On peut acclamer. Acclamation à 2022. Dieu est tellement merveilleux. Amen. Ok, toujours bandamati à Nabiso. Ça c'est la première prédication de l'année 2022. Aux âmes motonesengo parce que zo bandambula sikana présence en jam. Aux âmes mutumoko spécial parce que au bandi na présence en jam pe nzambe wana azo banda makambo sikana vina yo. Você é especial porque precisa começar ano com Deus e ele começa nova. Zona batu bandi mbula sikana bisika ndenge na ndenge. E aí você começou ano novo igual na ba réveillon, na ba lieu de rencontre. Mais vous avez choisi un bon lieu. Qui est la présence du Seigneur. Sika nzambe wana. Abanda kokoma histoire sika na via mutu moko. Sika nzambe wana. Abanda pe kosala makambo sika na via mutu moko. Lokolo ezambula ya sika. Ezala pe mbula makambo ya sika pona vina yo. Je déclare makambo nyonso o elelisa yo na mbula elekaki. Esuki na mbula wana na kombo na Yesu. Nengo lekisi buto na présence en Nzambe. Vous avez fait une traversée. Olongo na vie ya kala. Olongo na ba réalité ya kala. Olongo na ba histoire ya kala. Pe ozo banda ba réalité ya sika longo na Nzambe. Amen. Le ba Yesu azamala. Ok, na butu ya lelo. Nzambe alingaki alobela biso maloba moko. Oto kotambola na yango presque année o mobimba. Quand on était en train de prier Dieu, pour la kisabiso nini esengeli totambola nango comme vision na 2022. Le Seigneur nous fera grâce. Que o Senhor me fez a graça. On a kolobana biso. Para nos dizer que 2022 que 2022 ce sera une année de reproduction. Que é ano de reprodução. Je dis année de reproduction. Que é ano de reprodução. Amen. 2022 pour nous ça sera une année de reproduction. Para nós é o ano de reprodução. Et notre premier message que é a primeira mensagem est intitulé sur la reproduction. É intitulado pela reprodução. Dans le mot reproduction, nous avons un verbe reproduire. Nós estamos a ver o verbo de reproduzir. Nous allons produire de nouveau. Que está nos mostrar a produzir nível. Kosala lisusu. Trabalhar mais. Pour multiplier lisusu. Multiplicar. La reproduction. A reprodução. C'est aussi la fructification. C'est aussi la multiplication. C'est aussi le fait de fabriquer des choses. La reproduction. ezali eloko moko ezalaki na sainte obandi kozalisa yango.
reproduction. Isto é a reprodução. Alors, par la grâce du Seigneur, Pela graça do Senhor, en fait, nós vamos querer saber quelle est la pensée de Dieu par rapport à la reproduction. qual é o pensamento de Deus sobre a reprodução. Quelle sorte de reproduction aux gens pour s'attendre à biso? Qual é o centro da reprodução que Deus quer nos dar? Na você na pendosa la attentif. Eu quero que você esteja atento. Tous na butu mais ça effort ou ignorer poni. Tá uma mãe que faz o possível de parce que ba butu le lo ça la cami balete na mbula. E esse alimento não são duas. Et ça la ka butu moko. É simplesmente uma et c'est une nuit vraiment spéciale. Que é uma noite muito especial. Yo kanzambe. Et la parole que vous allez écouter, e a palavra que você vai ouvir, il y a un monde qui définit vie na yo na 2022. Ele vai definir a sua vida em 2022. Amen. Amém. Donc tu connais ma texte mi balé. Nós acabamos de ler dois textos. Premier texte, O primeiro, évangile selon Marc. o evangelho foi o Marcos. Marc a présenté biso Jésus O Marcos estava apresentando Jesus comme le serviteur de l'Éternel. como servidor do céu. Parce que les quatre évangélistes Mutuna Muta présenté sur la manière où les gens m'ont convaincu qui est. Nos quatro evangélicos, cada apresentou Jesus à sua maneira. Matthieu a présenté biso Jésus comme le fils. O Mateus está apresentando como filho. Le fils de l'homme. O filho do Non, pardon, homem. le fils du roi. O filho do rei. Parce que à témoignage naie, Porque está começando o seu testemunho. Généalogie à Jésus E a genealogia de Jesus comme fils de David. como filho de Davi. Or, ce n'est pas David qui a commencé à exister la première personne sur la Não terre. é o Davi que começou a existir as pessoas neste mundo. Et nous sommes à Marc, Nós estamos vendo Marcos. à Jésus comme serviteur. Está mostrando Jesus como servidor. Luc O Lucas a présenté Jésus comme le fils de l'homme. está apresentando Jesus como filho do homem. Parce que pendant la généalogie à Jésus comme fils d'Adam. Ele começou a genealogia como filho de Et Adão. l'évangéliste Jean Evangelista João, a Jésus comme fils de Dieu et Dieu. ele está mostrando como filho de Deus e Deus. Alors, dans le texte, Nesse texto, ça, ce n'est pas une parabole. não é parábola. La parabole se trouve dans le deuxième texte. A parábola torna-se no segundo Parce que tout ce texto. que dans le texte, Nós acabamos de ler moi, dois textos. c'est une histoire vraie et vécue. O primeiro é a história verdadeira Puis, c'est une parabole. e a segunda é parábola. Une histoire. É uma história. Et ça, le kambumoko salamaka. É a coisa que aconteceu. Et parabole. É a parábola. Et ça, le kambo tikala ko salamate. É algo que nunca aconteceu. Mais et ça qu'on contenu la vérité moko oyo batu faut pas comprendre. Mas é assim encontrar as verdades que a pessoa deve entender. Alors les deux textes oyo, Os dois textos ça nous parle presque de réalités similaires. não falam a realidade similar, Bamakambo meke pe ko kokana. que são as coisas pouco identificadas. Je lobela biso sur banzete. Dá falar sobre os árvores. Je parlais biso sur la réalité végétale. Dá falar sobre a realidade vegetal. Amen. Et ça nous parle aussi de l'aspect moko ya agriculture. Não está falando como aspecto da agricultura. Le premier texte, O primeiro on nous texto parle sur un arbre qui s'appelle le figuier. está se falar sobre homem que se chama. Nzete moko kombo nango figuier. Está se falar de árvore que se chama figura. Figo. Figo. Amen. Le deuxième texte, E o segundo ils ont texto parlé biso sur nzete moko babengaka vigne. está se falar do segundo árvore que é vinho. Alors tout pendant le premier texte, on a une histoire vraie et une réalité. Vamos contar o primeiro texto que é uma história. La Bible nous dit que Jésus A Bíblia diz que Jesus, na tongo makasi. de manhã cedo, C'était à l'aube. como homem, L'aube, lobo, ezali moment oyo séparation ezosalama entre butu na tongo. e é o momento que a separação acontece. Ntango molili ezolinga edisparaître mpe moi to mpe journée eprendre lieu. A noite está para desaparecer e o dia está para La vir. Bible nous dit Jésus était sorti de Bethanie. A Bíblia diz que Jesus estava a sair em Betalina. Abimi Bethanie Ele ia sair, pour akende dans une certaine destination. daí ao seu destino. Ekobima na E ye a sua saída, akutani na nzete moko na nzela. ele encontrou-se com um Na árvore. liboso faut comprendre c'est quoi Bethanie. Nós devemos entender o que é Betalina. Bethanie c'est un petit village. É uma província. Não, uma pequena aldeia. Isso. Esse petit village. É uma pequena aldeia. Pois é presque a 3 km na Jerusalém. É praticamente 3 quilômetros de Jerusalém.
Batu oyo basali ba commentaire ya Bible mingi. Balobi soki asala bisika oyo Yesu apasa ministère na ye mingi. Soki asala ba ville oyo Yesu a fréquenta mingi. La première ville c'est la ville de Bethanie. Et c'est ce que Yesu azaki kotambola mingi mingi. Yesu azaki kokende kosala kopemisa nzoto na même na Bethanie. Parce que là il y avait une famille que nous connaissons très bien. La famille de Lazare, de Marie et de Marthe. Alors Lazare, c'est l'ami de Jésus. Dans toute la Bible et surtout dans tout le Nouveau Testament, un seul nom d'ami de Jésus est cité. Il y a ami à Jésus, c'est Lazare. Le deuxième ami à Jésus, ce sont les disciples. Jésus a dit disciples. Désormais, comment sikoyo nakobenga bino sous ba esclave te mais nakobenga bino ba ami. Alors un ami ameritaka ba fréquenter ye batala ye bakutana na ye. Jésus allait fréquenter la famille de son ami Lazare. C'était à Bethanie. Azaki kolia kuna kitoko azaki kosimba ye kosimba ministère na ye na makambo etali kolia komela na mo finance mususu tolekela wana te mais tosoleka bimi na Bethanie. Alors ba chercheur balobi boye mo Bethanie une maison de tristesse. Esika moko ya mawa. Esika moko ya misère. Jésus sortant de Bethanie. Esika ya mawa. Azo que la destination moko quelconque. Et l'autre kamusi biso zanini. Ezala ki tongo makasi. Na tongo wana Yesu abandi koyoka njala. Ezala banjala mse bandaka tongo. Amen. Bato bagenda koteka bakomi que nzala pele bandaka na tongo okende na ferie na madurada ozomona bena biloko ya moto ezoleka na 5 heures ezoleka na 3 heures na 4 heures. Il y a des gens qui mangent avec l'appétit. Amen. Ce que je dis eza bandeka madurada baza ebele bazo confirmer yango omona bena 2 heures mais bato bazoli avec beaucoup d'appétit. Donc eza banzala mosusu ebandaka na tongo makasi. Alors nzala ya Yesu mukolo wana ebandaki na tongo makasi. Quand Jésus a senti la faim, parce que comme son attaque que Yesu azaki na ba dimension mibale. Il avait la dimension de la divinité. C'est-à-dire 100% Nzambe. La deuxième dimension à Jésus, il était aussi 100% homme. Alors dans son humanité, azaki pe koyoka nzala. Azaki pe na ba posa lokola bato. Mais il savait comment maîtriser ba posa na ye. Alors Jésus ayoki nzala ya tongo. Quand abwaki miso na balabala, amoni nzete moko ya figue balone yango na nzela. Amoni nzete yango ezala ba makasa ebele. Nzete ya figue ebotaka mbuma moko kombo nango figue. Soko sali ba recherche sur fruit o babengi figue. Komona eza mbuma moko eza lokola ba pulpe. Amen. Bambuma ba pulpe lo ndenge nini? Mbuma o za fruit eza na musuni pe eza na bambuma musuni na kati. Lokola a quelque sorte lokola mundenge to koloba lokola maracuja eza mbuma mena bambuma musuni na kati. Alors figue wana balobi eza mbuma moko ya kitoko makasi. Ezaki na sukali makasi ezaki na bagu ebele e balona yango na balabala balona nzetona na balabala ezaki na propriété moko te ozaki mukolo nango po arefandikaka yango. C'était dans les lieux publics pour servir tout le monde. Donc mutayoki nzala akoki koleka wana abuki mbuma ale yango. Amen. Alors Jésus tanga moni nzete wana et attirer attention na ye parce que mutanzala soka moni biloko esala da esengo po na ye amoni ke sauvetage na ye yango yo
Jalo na sana ngo erosila na nzete oyo. Eloko mibale atira Jésus na kata ya histoire oyo. Eza ba makasa. Ozalaki na nzete wana. Parce que batu o ba étudier nzete oyo ya figuier. Balobi soko moni ba makasa. Mbala moko ozomona bambuma na yango. Parce que nzete ya figue abotaka ba makasa nzela moko na bambuma. Donc soki bambuma eza te omona ba makasa ka ya mikie mikie. Mais soko moni ba makasa longo eza ebele. C'est que mbume ko zanga te na kati. Alors tango Jésus moni ba makasa ebele. Pe ba makasa sika. Apparence ya makasa wana. Et faire croire Jésus que bambuma ezalaki na kati. Tango approché. Pour atteindre ce qui mbuma ezali. Abuka pe alia. La Bible nous dira. Yes akuta tambuma morote. Oh, c'était une tragédie bien aimée. Et c'est ma mutanzala tanga moni biloko folia. Parce que mutanzala croyant que basani on ande batiango na mesa et ça na moi eloko. Mais aussi mba mufinuku boye eloko ezate. Ya kanda moko yoga. Amen. C'est ce que Jésus a vu. Azomona makasa, il croyait que arozape mbuma. Pour alia esili sanzala na ye. Mais Jésus était déçu. Ya komona ke mbuma ezate. Sur le champ, na même moment, Yesu a eu courage. Abani ko lakela nzete wana mabe. Jésus n'a pas raisonné deux fois. Il n'a pas raisonné trois fois. Le kola opesi ngeloko na zako matandre na yango te. Na kausi yo sikoyo. Nzete wana sur le champ. Bible lobito ma disciple baleka. Na retour na bango. Bamoni nzete kauka. Amen. Amen. Est-ce que tu me repères étudier mon nzete oyo? Você estuda pouquinho aqui. Na kota kina mera ko saba recherche sur nzete oyo. Eu fiz alguma pesquisa. Babi nzete ya figue. Israel árvore de figo. Avant abota mbuma. Antes de dar Soki oloni ye. Asala nano 3 ans. vai 3 ans. Na sima 3 ans. Abandi kobota bambuma. Aí sim vai sair. Ndenga bota bambuma wana. Sai o fruto. Bazaka na droit kobuka bambuma na ye 2 fois na année moko. Não tem direito de tirar o fruto 2 vezes por ano. Amen. Azala ba saison ka mibale. Tem 2 saisons. O babuka kambuma na ye. É permanente. Andeyo ya ba saison na ye. Além do saison. Mutu akoki kobuka mbuma na ye te. Alguém não Parce pode que abimisa mbuma te. Porque não vai To yebi sair. bien na domaine ya ba végétation. Nós vimos o domaine a Nzete na nzete ezalaka na saison na yango. Oyo botaka cada mbuma. árvore tem a sua seção de sair. Omona saison ya manga. Vai ver a seção. Bamanga bima rebele. Aquilo sai. Omona ta musu likala konke ezate. Amen. Omona ta musu safu ezate. Aí você encontra o safu. Omona ta musu période ya oh nini ya paipa ekuta na ba saison nyonso. Amen. Papai tem qualquer. Parce que nous avons des fruits. São frutos Oyo botaka na saison nango. que tem o seu Et nous tempo. avons aussi une catégorie de fruits. Tem a categoria Oyo ezalaka na saison te. que não tem tempo. Alors Jésus, Que o Jesus lokola Nzambe, il était omniscient. ele é Ayebaki ba caractéristique pe ba détail nyonso ya nzete wana. cada detalhe daquele árvore. Et na mukanda Marc, No livro do Marcos, Bible lobi boye. a Bíblia diz, Yesu akutaki mbuma te ele não encontrou fruto, parce que ezalaki saison te po nzete wana epesa mbuma. que não era o tempo Mais de Jésus connaissait bien dans sa divinité. mas ele sabia muito Et sa bem. période où akokozwa mbuma na nzete oyo te. Não é o período Mais de receber. pourquoi azo exige kaka nzete wana fe bimisele mbuma? Por que que ele Pe mbuma ngo ebimi te Yesu alakeli nzete E mabe. o fruto não saiu, ele Jésus não avait 3 leçons à enseigner à ses Jesus disciples. teve 3 lições a ensinar os seus discípulos. La Bible dit Dieu ne fait rien pour rien. A Bíblia diz que ele fez Mais cada Dieu coisa. fait chaque chose pour un but. E ele fez cada Soki coisa. nzambe azosala likambo Quando Deus faz ezalaka algo, parce que azopoursuivre biti moko na nsima likambo ele está wana. esperando algo depois daquela. Ye moko ayebi ke nzete oyo ntana yango akobota nano Ele ekoki te. sabia que ainda não havia o Mais tempo pourquoi de crescer. eboti mbuma te mais alakeli yango É mabe? que não deu fruto, ele maldiçoou. Jésus voulait donner 3 leçons à ses disciples. Ele ensinou 3 Ya discípulos. liboso, Jésus voulait enseigner Ele ensinou contre l'avertissement. Avertissement. contra avertimento. Alerta, avertissement, divertir ça peut, hein? Aham. Hein? Divertir c'est quoi?
Donc, azaki ko avertir ba disciple na ye Dava advertência aos seus discípulos sur la stérilité spirituelle. sobre a esterilidade espiritual. Amen. Amém. Stérilité spirituelle. A esterilidade espiritual. Pona nzambe. Por Deus, Posa nezalaka nini? o seu desejo é o Mwana quê? nzambe nyonso. Cada filho de Oza na Deus. saison kobota mbuma te. Você não tem que ter Toutes les questão de saisons. ter filho. Ya biso bana nzambe. Que ao nosso tempo Dieu s'attend à ce que tobotela ye bambuma. e ele quer que nós demos fruto. Alors tout arbre oyo kobota mbuma te Cada árvore que não dá ezomérite bamodire ye. aquele merece Ezomérite bakata ye. aquele merece Ezomérite babwaka ye na moto. merece ser deitado no La fogo. stérilité A spirituelle. esterilidade Il y a espiritual. plusieurs gens. É, eza na bato ebele tem muita gente oyo bazobota bambuma te oyo nzambe aza kosatendre mpo na que bango não esperava por ele. oyo baza na capacité koreproduire bafruit E te não tem a capacidade de reproduzir. bosala te notre thème c'est la reproduction Não esqueça que o tema ce é a que Dieu reprodução. s'attend de nous bana na ye Que o Deus espera na do seu mbula filho. oyo ya 2022 Neste ano eza fo 2022, tobota bambuma devemos dar o fruto. ça c'est très important Isso é muito saison importante. favorable ou non O tempo favorável. Dieu veut que nous puissions reproduire des Ele fruits quer que nós reproduzamos. quels sont les fruits Quais são os frutos oyo fo biso to reproduire que devemos reproduzir? tokoyekola yango nsima Vamos aprender la depois. première leçon A primeira c'est l'avertissement contre la stérilité É avertimento. bana nzambe ebele bazobota mbuma te Muitos filhos não estão. 10 ans na vie chrétienne bambuma eza te 5 ans na vie chrétienne bambuma eza te 5 anos não há fruto. parcours molai na nzambe Cada andamento com Deus. ozo koevolue te Você não está indo. ozokende liboso Não te está indo em ozo frente. koavanse Não te está avançando. ozosala bademande ya nzambe te Não está fazendo oyo nzambe aza sucesso. kosatendre nango na vie ya moto Quando ele está Nzambe aza découvrir yango te. ele não está ça c'est la stérilité plusieurs chrétiens ici É a cristã. bazo reproduire eloko te quand vous regardez leur vie spirituellement Você está podendo a vida okomona qu'il y a la stérilité qui règne dans leur spiritualité vie de prière eza te crainte de l'éternel eza te obéissance à maloba nzambe eza te vie chrétien eza koproduire eloko te la stérilité alors Jésus dit soki nzete oyo akontinue boye moi je vais le maudire afin que akauka na 2022 oyo nzambe aza na posa amona yo obota bambuma nzambe aza na posa amona yo te otikala stérile Ele não quer ver você ficar estéril. Dieu veut que vous reproduisiez les fruits. Ele quer que você reproduza os frutos. Deuxième leçon O segundo que Jésus lição, voulait enseigner à ses disciples, ele ensinou seus discípulos c'est l'avertissement contre les apparences. é avertimento contra as aparências. Amen. Il y a plusieurs chrétiens Há cristãos oyo baza koparaître na baparence moko oyo ekoki koatire bato que estão a mostrar os comportamentos baparence moko nde toza mwana nzambe que há comportamento que soki otali bilamba ndenge alatelaka mwana nzambe ndenge amemelaka bible mwana nzambe ndenge akendaka eglise mwana nzambe ndenge asambelaka mwana nzambe mais est-ce que ce que nous voyons dans l'extérieur Mas você já viu a c'est réellement le reflet de l'intérieur que a esterilidade é o nzete reflexo oyo ezopesa apparence neti mbuma ezali e esse árvore que dá bamakasa ebele bamakasa ya sika bamakasa ya kitoko c'était ça les apparences esse é a Dieu ne veut pas que nous puissions vivre dans les apparences Deus não quer que nós vivemos com aparência. mais Dieu veut que nous puissions montrer ce que nous sommes à l'intérieur à Ele l'extérieur quer que nós mostramos a exterior e aujourd'hui interior. la chrétienté est basée sur l'hypocrisie et les apparences Hoje em dia o cristão está baseado em hipocrisia. bana nzambe tokomi na bavie mibale misatu O filho de Deus tem três à l'église vous avez une autre vie A igreja tem à la maison une autre vie Em casa também et tem libanda esika kopasia pe une autre Onde vie vai passear também tem Dieu ne veut pas les E apparences Deus não quer a Dieu n'est pas intimidé par les Deus apparences não quer ser ce intimidado que Dieu pela veut aparência. c'est que Ele quer kati na biso que o nosso, o dentro de nós, et reproduire makambo malamu mpe bimisango libanda isso boas coisas e mantém forte. ça c'est très important Isso é importante. la troisième leçon A terceira que Jésus lição voulait enseigner à ses que disciples ele ensinou aos seus discípulos c'est la leçon de la foi é lição de fé. amen la leçon de la foi É lição de fé. ntango yesu akausi nzete wana Quando ele secou aquele bible elobi badisciple a Bíblia diz que o discípulo balobi me yesu ndenge nini nzete oyo ekauki perguntaram como é que esse árvore secou. nini osali mpo nzete ekauka O que você fez para esse árvore produit secar? chimique nini okotisi na nzete oyo mpo ekausa É o yango produto que tu
introduziste para se secar? Poison inutile na nzete ope kauka. Qual é o veneno que tu colocaste? Yesu alisi bango boye. Ele lhes disse: Mutu oyo aza na kondima aquele que tem a akoki fé, kodeklare kaka na munoko na ye. declarar a sua Ngomba longo boca awa que o amor kende sai daqui kobwakama na São Bento. e vai lá no São Ngombe Bento. kolongwa E awa aquilo vai sair eke na daqui São e Bento. vai no São Bento. Jésus voulait les renseigner Ele tem ensinado sur le pouvoir de la o déclaration. poder da Que na declaração. minoko na biso Que nas nossas lokola bocas, bayekoli ya Yesu, como os lokola bana ya Nzambe, nous avons la capacité de déclarer des choses et ce que nous déclarons est se réaliser. Yango na butu ya lelo lokola mona ya Nzambe okozala na responsabilité ya kobanda kodéclarer mpo na vie na yo. Makambo nyonso okolinga esalama na 2022 okodéclarer yango avec foi. Et votre déclaration ekozala na influence mpe ekozala na impact positif. Alléluia. Le pouvoir de la déclaration. Salomon lobi boye bomoi na kufa eza na nguya ya munoko oyo mutu akodésire oyo mutu akoloba yango ekosalamela ye. Alléluia. Il faut déclarer pour ta vie. Il faut déclarer pour tes enfants. Il faut déclarer pour ta destinée. Si tu ne veux pas déclarer pour toi, ce qu'on dit qu'on déclarer pour la banane à yote, il y a des ennemis. On va déclarer négativement contre Bisso. Voilà pourquoi Bisso Balanzambe, nous sommes appelés chaque matin. Quand nous sommes sur la mouka, on va nous sacola pour la vie. Jamais n'a pas boli mukolo nangai. Jamais n'a pas boli semaine nanga. Jamais n'a pas boli bana nanga. Jamais n'a pas boli mbula oyo tozobanda. Eza la mbula lipamboli. Eza la mbula ba portes ouvertes. Eza la mbula excellence. Eza la mbula ba ouverture. Eza la mbula makambo minene. Ce que vous déclarez, Dieu le réalisera. Amen. Trois leçons que Jésus voulait enseigner à ses disciples par rapport à l'histoire où il y a figuier stérile. Alors, donc, la première leçon, où il y a stérilité spirituelle. Et stérilité, à part stérilité spirituelle, et ça peut la stérilité dans le domaine mususo to détailler. La deuxième histoire na biso. Bible ont parlé biso boye. Ezaki na mukolo bilanga moko. Asala bilanga na ye. Apesa mbongo epai ya bato. Balonele banzete différent. Semearam as plantas diferentes. E bake kolona pe nzete ya vinho. Que foi também semear a planta qual de vinho. Mutu moko azwa responsabilité ya kobokola nzete wana vinho. Alguém teve a responsabilidade de criar aquela. Akenda kosopela ngo mai. Ia sempre regar. Akenda kokata matiti ya Ia sempre retirar o lixo. kolongola ba lishu ba salite. Retirar o lixo. Akenda kobongisa yango. Ia sempre arranjar. Esengo ya cultivateur nyonso. E alegria de toda cultivador. Ezalaka tanga londi ba nzete na ye. Quando semeia. Ebotela ye mu buma. Fruto. Amen. Esengo travailleur nyonso. Alegria de trabalhador. Ezatanga zo sala. Quando está a trabalhar. Azo salaire. Recebe o Ya musala ya zo sala. do trabalho que Esengo moteki nyonso. Alegria do vendedor. Ezatanga zo teka. Quando está a vender. Azo pe mileki na koteka na ye. Recebe também alguma coisa. Eza na mutu moko te. Não há ninguém. Na loi ya investissement. Na lei de investimento. Oyo investisaka. Que vai investir. Pour gagner l'autre côté. Para não ganhar nada. On investit Quem investe. pour gagner. Para ganhar. Et gagner plus. E a ganhar mais. Ça c'est le bon résultat. Que é bom résultat. Que a pessoa tem. Parce que le monde que nous vivons, Que o mundo que está c'est un monde qui est basé sur l'intérêt. É mundo que está basado. Sans les intérêts monde des athées. Sem interesse no Et puis par intérêt dans le domaine de la vie. Interesse há todo domínio da vida. Amen. Amen. Alléluia. Na autorisé mutu nyonso. Eu autorizo qualquer pessoa. Soko sentiment pongi mutie. Se sentir só. Okoki kolanda pe makia côté mais c'est pas mauvais. Também seguir a oração. Eko sunga yo yo ka onza mazoli na lobela biso. Vai ajudar a te ouvir. Na lobi esengo ya investisseur nyonso. Alegria da pessoa que investe. Esengo ya économiste nyonso. Alegria da
Tango atie ndambu ya mbongo. Quando o bocado de Na musala. no seu negócio. Ezapo ebotela embuma. É para poder dar o fruto. Ezapo ebotela emileki. É para poder dar. Musala ezanga litomba eza musala tina te. O trabalho que não há benefício. Musala ezanga litomba eza musala ko continuer ko sala te. O trabalho que não há benefício. Alors Bible va dire kolo bilanga oyo. Aloni loni banjete. Quando semeou. Azaki na posa banjete wana. Ele queria aqueles paus. L'espace ya 2 mois. Além de 2 anos. Espace ya 3 mois. Espaço de 3 Espace ya 6 mois. Espaço de 6 anos. Ebotela ye bambuma. Que desce os frutos. Abandi kozela. Começou a esperar. 3 mois. 3 Bambuma meses. ezobota te. Não está dando fruto. 6 mois. 6 Bambuma meses. ezobota te. Não está dando fruto. 9 mois. O 9 Bambuma meses. ezobota te. Não está dando fruto. 1 année. ano. Bambuma ezobota Não te. está dando fruto. 2 ans. 2 Bambuma anos. ezobota te. Não estava dando fruto. Et la Bible ne détermine pas A Bíblia não determina combien de temps quantos tempos Vigne oyo. que aquela Et ça là qui peut ebotate. levou para nós. Donc ça fait beaucoup de temps. Fez muito tempo Ezobota mbuma te. que a horta não dava fruto. Oyebi ebaisaka. Fez que aborrece Eloko ozosala o que você está na place fazendo. ozwa litomba Além de você ozwina ngo receber, litomba te. você não está recebendo. Yaya ebaisaka. Isso cansa. Amen. Elembisaka mpenza. Isso mesmo cansa. Nazosala bafutanga te. Deus está trabalhando todo naloni me mbuma ezobota te. Semia, mas não está Na crescendo. forme mutu me mutu yango azozongisela ngai te. Que ele não está Ba fortificado. résultat positif. O resultado Quand même positivo. ebaisaka. Isso cansa. Et il y a des fois pe epesaka kanda. A vez também omona mutu akomi koregrete. Aí a pessoa fica Pourquoi na investisaki na eloko oyo? eu investir Pourquoi natiaki mbongo na mosala oyo? que eu recebi de colocar Alléluia. neste negócio. Alors kolo bilanga oyo O dono da horta, lokola azwi baresultat négatif como receber o resultado epesi ye negativo, motema kanda. sentiu-se mal no seu coração. Alobi namoni ntina ya nzete oyo te. Ele disse, eu não vi a Et qualidade puis Bible desse utilise árvore. terme moko. E ele utilizou um Babi termo. kolo bilanga alobi E boye. o dono da horta disse Nzete oyo que esse árvore eza kookipe mabele inutilement. está a ocupar a terra inutilmente. Mosala oyo Que esse eza trabalho kookipe vi na nga inutilement. está a ocupar a minha vida inutilmente. Amen. Amen. Créature oyo Esta criatura azokipe mokili inutilement. está a ocupar a terra Il y inutilmente. a des gens sur la terre Há pessoa aqui na oyo terra baokipaka mabele que inutilement. ocupa a terra inutilmente. Ça je vous le dis en vérité. Só dizer a verdade. Banani baokipaka mabele inutilement. Quem ocupa a terra inutilmente eza bato oyo bayebi nanu vision oyo nzambe atindela bango wana são mokili pessoas que te. não conhecem a visão que Deus mandou lhe soki okomi no na niveau ya koyeba te Se você não tem o conhecimento, mission nini nzambe atindela na qual é a mokili. missão que enviaram até aqui? Yaya, vous allez occuper la terre inutilement. Isso quer dizer que você está ocupando a terra. okomona okolekisa baaneno ya vie eleki Você vai nango passar os anos de vida. osali mpe eloko moko Não te. tem feito nada. Vous occupez la terre Você inutilement. vai passar o tempo. Ntango bato bazoganye, Quando a pessoa ntango bato bazotonga bandako, quando a pessoa ntango constrói, bato bazosala, quando a pessoa ntango trabalha, bato baza kobeneficie quando a pessoa está par beneficiando rapport ya mosala sobre o oyo bango trabalho bainvestisaki. que ele investiu. mosusu ala badistraction Aquele está a ayebi distração. ntina te oyo ayela na Ele mokili, não sabe o Ake na via masanga. Viu na ake na vi ya basi, viu na ake na vi ya bamusike, Ele foi ake na vi ya bambriement. e ele foi no outro Il est en train d'occuper la terre Ele inutilement. está ocupando a terra inutilmente. Et les années vont se dérouler, Os anos vão passando. les années vont passer, Os anos vont ako se passando. retrouver comme mukolo, Ele já vai ver que já está atikali feito. kosala eloko moko te Ele na não mais mokili. feito nada aqui na terra. Nabondeli yo bien aimé, Eu suplico. sala effort Faça o esforço. koleka mokili oyo te, Não faça essa sans que okokisa etinda nzambe na vi na yo. Você realizar a mandado de Deus. Moto moko alandi ngai te, alobi sala effort Eu disse faça o esforço. oleka mokili oyo Não te, faça essa sans que okokisa oyo nzambe atindeli yo. cumprir a mandado que Deus. Vous avez une mission Você tem missão. oyo nzambe atindi yo na mokili E oyo. Deus deu-te nessa Même terra. na année au 2022, Mesmo no ano 2022. vous avez une mission. Você tem missão. Vous devez avoir un objectif Você tem um objetivo bien défini. que está Oh, il definido. faut poursuivre yango. Você deve prosseguir. Oh, il faut ça objet à focus Você na deve yo. ser objetivo de Il fortificar. faut se focaliser. Tem que focalizar. Sozo lala, Você está ozo lamuka, acordando. makanisi na yo. Eza focaliser na objectif wana. Esse é o objetivo. Soki oza na objectif te, Você não tem objetivo. occuper 2022 Você inutilement. vai ocupar
Est-ce que vous comprenez? Pendant qu'on s'en a examen, dans moule et belé, on le dit c'est mon sens objectif. Ah, c'est ça pour ça. Vous avez gagné pour le côté. Néanmoins, en 2022, ça a effort. Ça a objectif, vous avez bien défini. Et pendant qu'on travaillait à fonction objectif, pendant qu'on travaillait à fonction vision, et le Dieu qui soutient les bonnes initiatives à soutenir et à commémorer un résultat positif. Ça c'est très important. Alors nous connaissons bilanga à s'attendre bilanga peut ça y est fruit. À s'attendre vigne peut se fruit. Et peut se fruiter. À Zumokanyo. À demoni nzete yo. Nazo kata yango. Parce que c'est inutile. Et ça a 3 conséquences. Pour na eloko nyonso we reproduire raté. Selon Nzambe, 3 conséquences. Pour na eloko nyonso we stérile. Ce que tu as Nzambe oyo. On comprend les 3 conséquences. Pour na nzete nyonso stérile. Première conséquence, c'est la malédiction. Jésus a maudit cet arbre. La malédiction, c'est pour les stériles. Stérilité, stérile par rapport à la circonstance. Non, par rapport à la volonté, il ne veut pas reproduire. Dieu le maudit. Amen. Deuxième conséquence, on les coupe. Amen. Na place na ye, vaut mieux tout le monde a banjete mususu. Nous devons faire autres plantes. Et ça kotondi sabilanga yatina te. Ceux qui battent ba mona a openza, nzeta malonga mais ils ont ngona misala ngote. Tozo comme la matiti na ngoya pamba. Ça le rabo ça nzete mona lupango ebota na ombuma te. Si okombo la kaba matiti na ngoya kauka. Nzete ona kitomba na ngoya sate. Résultat na ngoya foko kata yango. Troisième conséquence. Ya nzete oza stérile. Batumbara yango. Et servira bakoni. Pour ebelisa madesu. Ebelisa pondu. Amen. 3 conséquences. Bazo la kelango mabe. Bazo kata yango. Be bazo tumba yango. Tout arbre. Nzete nyonso. Oyo botaka mbuma te. Bakataka pe batumbaka yango. Tango mukolo nango. Asu décision que faut bakata nzete. Parce que ont produit le logoté. Il y avait quelqu'un qui servait qui a un rôle, il y a un intercesseur. Il s'appelle le vigneron. Vigneron, aujourd'hui, nango. Abi maître, na yebi. Pas si on s'en mutema na yo. Na yebi soucier s'en mutema na yo. Na yebi mongo on investisseur qui pon jeter comme aboye. Na yebi posa na zake fozo mbuma na nzeto yo. Si jeter ozo bota mbuma tenga na soka pasi. Yo poso ka pasi. Mais quand j'ai décision au kata yango. Pour le moment. Et quand ça la passe. Ngana ko proposer yo. Soki ko sepela. O fait sous chance ya suka. Ata ya une année à pamba. O travailler. Tout ça va fumer. Afin que abota. Tout ça va vitamine. Tout ça va matiti. Pemeni na ye. Dans mususu akozwa chance. Abota pe mbuma. Parce que ça va nzete mususu. Pour na kobota mbuma. Et ça na faut ba renforcer na ba fumer. Ba fumer ça ba matiti ya salité. Et ça pe na ba nzete mususu. Ba renforcer ngo na ba engrais chimique. Ba produit moko chimique. Ba tse yango. Et boti ba vitamine be boti si ba mbuma. To pe se chance ya suka. Alors na kata parabole oyo. Ezo ni ngona kisabiso boye. Kolo bilanga eza Nzambe. Nzete ya vinyu. Eza ba vini na biso bato. Nzete ya vinyu. Eza yo. Eza pengai. Soko tangi na Esaïe.
Ils appellent la parabole sur la vigne de l'Éternel. Parce que comparer piso batuloko la banjete à vigno. Nzambe lokola kolo bilanga. Biso ba vigno ezo représenter ba vie na biso bat. Nzamba tindaki biso na mukili. Oto bana ko reproduire. To reproduire ba fruit. Alléluia. Nzamba tindaki biso na mukili poto occuper la terre inutilement. Nzamba tindaki biso na mukili poto ko passer terre. Ele não mandou ninguém vir passear. Nzamba tindaki biso na mukili poto ko leka te. Ele não mandou ninguém vir chorar. Nzamba tindaki biso na mukili poto ko kokisa ba mission ya Nzambe. Ele mandou para poder vir cumprir missão. Poto ko bota ba mbuma. Para nós poder vir dar os Dieu s'attend à ce que to bota la ba mbuma. E ele fez que nós desse C'est la période de fertilité. Seja momento de fertilidade. C'est la période de infertilité. Seja momento de Zamba zana posa buka ba mbuma kati na biso. Quels sont les fruits que nous devons reproduire? Quais são os frutos que nós devemos produzir? Le 2022, c'est l'année de la reproduction. Chacun de nous doit reproduire les fruits. Devemos reproduzir os frutos. Quels sont les fruits qu'on s'attend de biso to reproduire? Quais são os frutos que nós devemos reproduzir? Na mirai ko diviser ba fruits en ba catégorie ebele. Eu tentei dividir em várias Première catégorie, c'est ba fruits spirituels. A primeira é fruta Et la espiritual. carte ba fruits spirituels wana. Dessas frutas espiritual. Ce sont ba fruits to benga les fruits dignes de la repentance. E nós encontramos que os frutos de arrependimento. Amen. Les fruits dignes de la repentance. Encontramos frutos de arrependimento. Amen. Amen. Les fruits dignes de la repentance. Encontramos fruto de arrependimento. Jean-Baptiste. O João Batista. Azobisa bato baki koyoka mateya na ye. Ele dizia a pessoa que via ouvir a sua Alobi bobota bambuma ya kobongola motema. Ele disse dá o fruto de mudar o seu coração. Amen. Reproduisez les fruits de la repentance. Dá o fruto de arrependimento. Bobota bambuma kobongola motema. Dá o fruto de arrependimento. Wana eza ba premier fruit on nzamba za posa to reproduire na 2022. Primeiros frutos que Deus quer que nós. Oui, obongola motema, moi je le confirme. Aí se você mudaste eu confio. Mais est-ce que ce qui totali nzete na yo? Aí se nós vê o seu. Donc comment on a ba fruit de repentance? Será que há o fruto de arrependimento? Ça fait 5 ans que vous êtes chrétien. Há 5 anos que você. Ça fait 10 ans que vous êtes serviteur de Dieu. 10 anos que você Ça fait 5 ans que 8 ans que vous servez Dieu. Há 8 anos que você Ça fait 20 ans que vous êtes chrétien. Há 20 anos que você. Quels sont les fruits que vous produisez? Quais são os frutos que você produz? Amen. Alléluia. Vous devez reproduire des fruits, bien-aimés. Você está reproduzindo. En 2022, Esse 2022. il faut reproduire les fruits. Você deve reproduzir. Les fruits de la repentance. O fruto da Quels sont les fruits de la Quais repentance? são os frutos da La arrependimento? liberté, c'est la justice. O primeiro é a justiça. C'est la justice en 2022. Seja justo em 2022. Amen. Na misala yo kosala zala juste. No seu trabalho seja justo. Na ndaku na yo zala juste. Na sua casa seja justo. Osali ba faire na mutu zala juste. Trabalha com alguém seja justo. Na banzela na yo zala juste. Na sua caminhada seja justo. Quels sont les fruits de la Quais repentance? são os frutos do arrependimento? C'est l'intégrité. É integridade. Intégrité. A Eza integridade. kosala makambo na E droiture. você fazer coisa em ordem. Kosala likambo ndenge ezaleli. Fazendo a coisa do jeito que Koluka é. intérêt ya mutu ya yo moko te me ya bato nyonso. Não procura só o seu interesse, mas sim de todos. Fruit de la O repentance. fruto do C'est arrependimento l'intégrité. é integridade. Fruit de la O fruto repentance. do arrependimento. Amen. Fruit de la O repentance. fruto do arrependimento C'est la soumission. é ser calmo. Non, à soumission. A submissão. Amen. C'est la soumission. É sendo assumido. Quand on veut la soumission, Se nós estamos falando sobre a submissão, tout ce monde est dans le domaine de la discipline. nós estamos vendo que está no L'église est armée en jamais. A igreja é. Dans l'église, il faut que la discipline puisse régner. Dentro da igreja deve haver a Il faut que disciplina. l'obéissance puisse Deve régner. haver a obediência. Quand on veut soumission, Como nós estamos a falar c'est sobre ça par rapport à l'ordre, on va payer ça. é segundo as Ce qui ordens est de dans le Deus. Bible, ça la Bible, ça la yango. Deus fala e faça isso. Ce qui est deve dans le fazer. Bible, koiba te. Ele diz ele não rouba, você Ça, não c'est la rouba. soumission. É isso, é a Kofinga te, submissão. kofinga te. Você não rouba. Koza mwasi ya batu te, kozwa te. Ninguém não Koyina te, koyina te. Não, C'est le fruit de la repentance, bien-aimé. Esse é o
La soumission à la parole de Dieu. Submissão. Vous devez produire ces fruits. Nós estamos a produzir. Quel autre fruit que vous devez Quais produire? são os frutos que você vai C'est l'obéissance. É a obediência. Aujourd'hui, peu de gens vont obéir à Dieu. Há muita gente que não obedece a Deus. Alléluia. Amen, amen. N'a pas fruit spirituel européen. N'a pas fruit spirituel. Nesses frutos espirituais. Autant la Galates chapitre 5 verset 22. Você vai ler no livro de Gálatas, capítulo 5. Nous allons parler sur les fruits du Saint-Esprit. Aí basta falar sobre o fruto do Tango Espírito bongo la mutema. Quando você Saint-Esprit a fait ça biso ba cadeau. O Espírito Santo deu A fait ça presente. biso 18 cadeaux. Deu-nos 8 presentes. Vous a divisé dans deux Que catégories. está dividido em duas Première catégorie, ils ont les 9 dons spirituels. A primeira é a 9 dom espiritual. La deuxième catégorie, ils ont les 9 fruits spirituels. E a segunda são 9 frutos Et espirituais. Zambazan apôtre a reproduit les fruits à Saint-Esprit. Deus quer que nós reproduzimos Galates chapitre 5 verset 22. Gálatas 5, 22. Apôtre Paul a énuméré, a cité les fruits spirituels. Eu estava citando os nomes de frutos. Alors, c'est l'amour. Ele disse En amor. 2022, 2022. Botambuma ya bolingo. Cresça o fruto de Zala amor. na bolingo envers les autres. Tenha amor ao En próximo. 2022, 2022. bota fruit ya esengo. Deve ter o fruto da alegria. Kozala mutu ya mawate. Não tem a Zala moto na esengo. Na 2022, 2022. bota fruit ya fidélité. Tenha fruto de C'est le fidelidade. fruit du Saint-Esprit. Que é o fruto do La Espírito fidélité Santo. dans les affaires. La fidélité dans les foyers. A fidelidade La no seu fidélité trabalho. dans tes engagements. A fidelidade no Mosala casamento. Nzalo bapesi yo engagement d'église. O céu terá Soyez fidèles à tes engagements. Seja fiel. Osa modérateur, modératrice. Você é moderador. 2022 botambuma ya fidélité. 2022 Et tenha pas une fruto de ensemble. fidelidade. Osa protocole. Você é protocolo. 2022 bota fruit ya fidélité. 2022 tenha Par fruto de rapport fidelidade. ya service aux ambassades en église. Além do trabalho que Deus deu aqui. Autre fruit spirituel, Outro fruto c'est la tempérance. é C'est la douceur. do céu. Douceur.